Bana Kin, bana Brazzaville, bana monde entier, oyo eza bongo votre humble serviteur Eddie de Djoubek frappe encore l'homme crée l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ, combattu mais jamais abattu, imité mais jamais égalé, on se ressemble mais on n'est pas identique, on est très différent. Lelo tokobeta masolo ya Léopard de la SAP, balobi Léopard, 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 président Ekeko, baza na mobange na tournée, mobange na tournée na Kenya, Léopard de la SAP, ezokende Japon, mingi ya koloba eza te. En tout cas toza na Ekeko, bango moko bameka koprécise biso par rapport à tournée na bango bazosala mobange na tournée. Donc wana bozomona artiste Ekeko, hein? Ekeko donc deux fois te par rapport à image kaka nde nayebisaka bino, Léopard de la SAP original, hein? Ekeko, Ekeko à vendre, Ekeko à vendre, bozomona badémonstration, eh, ye komona Ekeko à vendre. Bana poto bozomona, bomonaka bango na Paris, bomonaki bango na Afrique du Sud. Ekeko à vendre, Ekeko à vendre, wana démonstration ya artiste ya basaper. Donc eh, mingi ya koloba eza te. Ekeko à vendre, oyo ezaka badémonstration par rapport à image, ye babengaki Ekeko à vendre. Yi, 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 yi. Bamvuati te di maître Nzube Shaden. Nazala na katikati mpo tokumbela indusa. Très bien, boni santé? Ouais, santé kitoko, pepele. Malgré tout, touti mama répétition mpona mobange na événement eza na Kenya, na bokasi te ya producteur de tous les producteurs, le boss Dieudonné Kongolo, Deka Travel. Akomisi avion wewa, tikanga awa, memanga awa, zongisanga awa, tika biso boye. Yango monike na projet ya patron asala yango, tosala tour du monde. Nde kaka yo moko toloba yango, bana poto bayebi, Rodrigue Bagala ayebi, mokonzi ya Paris wana ayebi, Yannick Onienze Lova Lova ayebi makambo oyo. Donc nde toza boto wana mobange na préparation ya événement monene oyo tokosala na Kenya. Yango mpe fo tobakisa lisusu, tokende kosala na Japon. Eza na date nini, Kenya? Ouais, na décembre awa tokende 10 sapeur na 3 journalistes na décembre oyo. Bana, de, bana Kenya, décembre oyo toza na bino. Fe na biso Rami ya Misi, décembre oyo toza na yo. Ya Jojo Mandiki Mapata, décembre oyo. Mwambira Jabu, fe na biso grand prêtre général def de fao, baocomprendre siko performance de la SAP. Donc tosala échange culturel na basaper ya Kenya, tolakisa bango nini oyo toyebi, tolakisa fe na biso Leon Mundele, fumu ya Japon, fumu ya Yoji. Donc kanda eza mabe, yango moni lelo Yoja Mokongo etelemi. Yoja Mokongo etelemi. Tuna bebi, boni santé? Ah, le grand journaliste, talaka journaliste ya boga aspect oyo, santi kaka swag te. Événement eza kaka moko na minute oyo, oyo monde entier bazozela, eza kaka Léopard de la SAP. Tozobeta Kenya, toza na vie na biso le général Defao, eh, kana ndenge ya idéologie ya forme, tobeta forme. Bana Kenya, bokeba, tozoya, bobongisa bilamba na bino parce que Léopard bilamba eyali, eh. Toza na bilamba ezoya pena 3 conteneur ya bilamba ezoya Kenya, ekobeba mabe. Tuna bebi, nayebi te gondo olati eza griffe nini? Bon, gondo na beti, ozomona bapièce oyo na beti oyo, quand on était colonisé par la Belgique, talaka ntango tozalaka colonisé par depuis époque coloniale, eh, bakanza Isidore abeta bapièce oyo. Vie na biso, oncle na biso Longange oyo abetaka Isidore fimbu parce que aboyi koyoka, abetaka biloko oyo. Yango moi ngai nazongisi bango. Avant de parler le futur, il faut d'abord parler le passé. Voilà, nazongisi gondo en marche. Yango omoni ke nga mpenza bango bawelela na bango bapantalon, nga nazwa na ndima na nga gondo. Tuna bebi Fally Ipupa, mon patron ayebi makambo oyo. Papa chéri Binadama, leader ya pembe, ayebi makambo oyo. Vie na biso Guy Sempangi Tumba Malenge bayebi makambo oyo. Tala kaka honorable Zakari Bababaso ayebi makambo oyo. Bongo costume, costume ya griffe nini? Bapièce oyo na beti oyo ozomona oyo, oyo eza Papa Wemba, son âme repose en paix. Ye moto ayebi makambo, abala Amazon na mariage ya Papa Wemba, papa alataka boye. Oyebi moto ayelinga pièce oyo? Patron na ngai Fally Ipupa, le marabioche oyo no benge mikolo incomparable. Talaka degré yo ozosentir, degré ya pièce, c'est du Yoji ya mamoto. Caméra, sala biloko na, tala, sala bulo na. Eh, Fally moto aye na biloko taka awuti kaka mikili ayebi te tuna bebi Japon na na pièce moko na mi oyo na beti eza ya Michael Jackson soki ya clip ya Michael Jackson amsa meme mi makusa amsa meme eh oh, douce eh, eh c'est pile pile yango ba pièce oyo pile pile yango moni ba crepe esangana ba diamant na milangi eh vie na nga Fally moto auti opesa nga patron na nga auti opesa nga pièce oyo eh. Ka na album nde bauti osala oyo ya contrôle abi te album oyo ndenge ezobima ya contrôle tuna baby japon il faut ozala kaka na crepe po esala yo bien yango apesi nga na pièce ya likolo dog ya mamoto eh, dog léopard est égal à bilamba nde eza be léopard toyebisa bao forme eza uniforme te bokolano 365 bana ss basilaka makila ki okota makambo ya forme. Moi j'ai vendu la maison de mes parents pour acheter les habits hein. Nakoma na kanda akaida bayebi bana poto bayebi ba congolais Brazzaville bayebi makambo oyo bayebi nga bien même ba petit wana nord ba oyo bagangaka o Ben Mukasha o Dada Pouré o li, o, ba likes bayaka bayebi bayebi keseke tuna bebi nabetaka fort moko apelaki soda makasi Moto akimisa musee, ta bilamba musee yango. Musee kindingu. Oh, oh bilamba musee yango oyo. Article 11 de la sapologie dit que président na ngai Keko ye wana apesaki ngai ndingisa ya ko contrôler tous les ba faux sapeurs wana ba noba ba petit oyo ba ba madeso ba prisonniers vungule ba petit oyo ba kidoda kuluna yolo na ba petit oyo ya premature oyo malformation petit musée tala veste ya petit musée yango mpo moki ngai na bande kolatisa petit wana. Merci na zongela o na tourner na côté ekeko ekeko à vendre elamba ezaka cher kolata la catalogue ezaka cher kolata la mode ça coûte trop trop cher bilambo bino bolataka ba saper est-ce que bakabelaka bino yango bodefaka to bosomaka na mbongo na bino mpo elamba kolataka trop cher. Ouais, maître Nzube Shodan, yo yebi, omoni biso tokoma ba master ba couturier. Donc ba bilamba no solo ba bilamba donc avant couturier asala elamba prêtre wana somba yango na ndako na ye. Couturier faut contacter Léopard de la à partir ya Kinshasa na Enamel atindeli biso invitation toye na mboka na ye tosali publicité ya elamba ne po congolais unu mutu to asomba yango faut biso tosalela yango ndenge omonaki tosalaki na Paris na Castel Bajak. Oh, mama na biso grand prêtre Simon Mbongo oyo ayebi makambo oyo na Londres wana motema mama Yvonne Mbongo donc du couturier neti Yoji mpo tokende Japon kokutana na Yoji nde tolobela Yoji boye nde tolati ba Yoji boye tozokende mpe kokutana na Yoji na février na bokasi te ya 2 4 Dieu donné Kongolo producteur oyo aleki ba producteur nyonso donc bilamba mpo na biso fo ozala tono eh, bamasa ba couturier edede tosombaka mpe lisusu donc faut acheter ntango olingi eloko il faut somba il faut acheter eza eloko eza mosala na yo religion kitendi donc religion eza lokola ba religion nyonso te ozo comprendre maître Nzube Shoda makambo oyo nayebi biso ata mama Pauline Lumumba akocontredire biso te mama moko sociale ozo comprendre maître Nzube Shoda makambo oyo eza bango te projet na ngai sape ezalaki saper akoma na, na vie moko boye luxe fo moto abanga saper nde omonaka ba musicien bavalorise art na bango bacomédien bavalorise ndenge moko na ngai mpe na sape oyo ya Congo ya monde ya Afrique entier mobimba tolinga sape wana ezala valorise saper akoma na valeur lelo saper aza na valeur lelo saper akoma mata avion lelo saper akoma ofutela cheye lelo saper akopeye lupangu lelo saper aza na mutuka lelo saper donc nde toza boye nazoyebisa yo sape oyo ebongi yango mona nalongoli tous les basaper tout ya mabe bazolata mabe baya na kasho tala na makambo na oyo biso donc c'est pas de la blague baolata mabe neti banani tanga bakombo ozobanga te bapeti wana banda na ve na ngai modogo alataka bien te peti wana nani Didier Nzongo balataka te namona peti bato baketch omoni ntango alati weston oyo eza mapangu weston oyo nalati ve na ngai leon mundele ayebe eza mapangu chancelier chancelier euh, chancelier alataka bien te mobonda ngai naza président ya sapa monde bakasa bapeti wana bamobonda bapeti wana tu bazaza fo tu nango tuna bebi ye nde ayebi mpo aza na charge ya bapeti wana meme bibo ya boya ayebi makambo bongo papa griffe papa griffe confirmé bapapa mba bandima ye bakinkester emene ya bandima ye bagrand nyonso badesi mbwesi bandima ye papa griffe na masolo ya bilamba vezacle honorable ezalaki bababasu bandima papa griffe Tika soda fanda na camp. Papa Bangi c'est un militaire azalaka sapeur te bokotisaka na mambasa pourquoi? C'est un militaire, aza masta Django, masta Selembende, masta Sumbala Nganda, bato oyo ba premier paracommando bakita na, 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 na nini wana na parachute wana na kanseta ti lelo mbongo ne salaire ne ebimaka na leta matricule ne ebima akima kozwa salaire ne pourquoi baza basaper te nazoyebi biso maître nzube baza basaper te ce sont des manœuvre oyo bazokosela sape na nsima ya babiso oyo biso nde toza basaper biso nde mundele azoluka o oyo afuteli obiye na ki balukaka bango te pourquoi botyaka bango te na makambo oyo babima na makambo oyo makambo oyo eza mpasi Frère na biso Simon Mbongo ayebi, Rodrigue Bagala mokonzi ya Paris ayebi makambo oyo, Christian Mukumi le bourgeois ayebi makambo oyo, Christian Mukumi ne grandi na bourgeoisie. Même na biso so tuna ata Baron Anale Canada wana bayebi qui est Baron Anale, puissance na ye. Makambo oyo eza ya bango te, ce sont des innocents. Yango nazo bundela sap oyo gouvernement epesa biso budget na tos nasala école na récupérer tous les cordonniers, tous les couturiers mpo lelo bayeba nini tosala. Nasalaki yango na Izam année passée, nakotaki Izam, nalakisi Izam, bana Izam ndenge nini bozotonga, bokolata yango ndenge nini. Et puis ntango yo otongi, mpo nazala na grand couturier oyo Kaser Bashar atongela ba Johnny Hallyday, natuna Kaser Bashar baquestion, arépondanga baquestion wana, alingi mpe naya nango na kati école, école mpe koma suivi. Ozo comprendre? Eza surtout oluka saper te, koluka saper mbala mona école na bango. Ozo comprendre? Nde omona lelo le 10 février, journée mondiale de la sape, mundele atikaka poto aye kini koluka kaka basaper, c'est pas de la blague. Costume olati ekeko eza griffe nini? Ah, costume fo bokoyela msafe kester na cimetière. Toza na kaka ngai na kester, eza bayama moto tozomona yango te, yomona otanga ntina bouton, eza bayama moto ya so. Biso olata bilamba sika, naza président mona olata bilamba kala te, mpo nalaka na Simon Mbongo, nalata bilamba kala nde nanga na frère na biso Léon Mundele, fumu ya Yoji, fumu ya Japon. Oyebisanga nde naza masa su ya bacouturier. Makambo oyo eza ya bango te, bakeba babima na makambo oyo. Ce sont des innocents, ce sont des manœuvrés, bango te, histoire bango te. Bongo vie na biso Piroger Ibu na bacollection bondimaki mpe na bilamba. Sika afa teka ba Thomson na chambre froide, ve aza moteki Thomson na bachambre froide na ba ya mare na bango chambre froide, aye atekaka biloko ya baza basaper te, ateka nde ba Thomson na chambre froide, ye asaper te. Piroger bango baza bato moko badiembela ba Vincent ebwakanga fulanga biso to moto afula biso te, moto abwaka biso te, osaka babwakanga na disque mobu me nakenda ya poto. Bongo Chibo apula Ballon d'Or. Tala makambo ya forme semela reconnaître fe na biso Brice Pangi mpasi azali na mosika na grand prêtre Simon Mbongo, bato wana tu badefila wapi? Chibo apula moto alacha ya Kofi ya bière ya Kofi. Adefila wapi? Biso todefila na palais de Tokyo na grand, cap, grand prêtre couturier Castel Bajar millionnaire koko wana ya defila wapi? Place ni ya defila oyo mundele vraimen monika wi akotisi elamba ebele, basala badefile bayebi bango te. Baza bato oyo badiembelaki musicien abwaki yo mpo oyebana na sape. Biso todiembela mutu te, todiembela bilamba, tobundelaka, togangela yango avec raison. Oyo toloba yango na ntina, tolingaka mosala oyo na ntina. Tuna Hilaire Nioka ayebisi yo, ata Lora Chou vrai chéri na minute oyo oyebi kanda eza mabe mpo na événement Kenya, tozoyaka Kenya. Sikoyo oyebisangi ekeko oza président na baartiste musicien congolais ya biso nani mpe na bino basaper botalaka non ye alataka danger, azalaka saper na bamusicien. Banda papa oyemba akenda, ve kester akenda, musicien aza te. Papa chéri binadama nde azosomba bilamba cher, bayoja cher, mais mutu oyo nano totie aza te po charge ya bilamba so bapesi yo okima yango ozongela gondo. E yaya tika tuna bebe alobelaki tuna na ye, eza art, eza performance. Nano totie mutu te, mais tozo reconnaître kaka papa chéri JB Mpia na leader ya pembe ve azosomba bayoja cher, rapport nde fe na biso Simon Mbongo asombaka. Tuna bebi. Ouais. Contrôle na terrain bacongolais bayame o ndeni. Ah, likambo ya contrôle ya Fally Ipupa, nayebisa yo ndeko na nga maître, likambo ya contrôle ekangi masolo. Talaka babeti bagénérique na bango, mais eloko te eyokani te, zéro zéro matricule. Na biso baalbum na bango esali panne sèche, mais tala lelo mpena ozosentir na minute okini, tala danse oyo ko oyo Fally azobinisa même biso basaper. Qui a dit que saper abinaka te? Qui a dit ta? Tala danse oyo miko tokomi kaka, hein? Tala kaka danse oyo tobina, eh? Tala kaka danse oyo, tala kaka danse oyo miko Fally ake na biso likolo. Na biso bazosouffrir, bamusicien bazokende su poto te, bamusicien bayo ya muyombe ya type wana bakomi mafuta na elongi. Me talanga tuna bebi, naleki bango meme na aspect, tala bois noir na biso bazosouffrir. Mais Fally azoke mikili, tala contrôle ndenge ezobeta. Eyoka bakana sucre, ngai na momi na ngai tozwaki baproblème na mama ya mwana, mayoki kaka kana sucre na minute oyo libala ezongi. Tala kana sucre ekangi, nayebisa yo, oza muyombe, teka mafuta na yo. Muyombe, teka mafuta. Tala kaka, taka Fally alobi na nga, babi te tuna bebi bayini na nga nyonso, ye faut s'en charger na bango na minute oyo. Désormais, avant ozala musicien, tokomotala taille. Musicien, leader, sapeur, 1 mètre 20, disqualifié, tu ne peux pas faire la musique. Kende kosala mafuta, eza mosala ya bino bayombe. Kasongo, nabondeli yo, ndeko na nga, age eza nano, tikela Fally. Fally asala mosala na ye. Tala konto ndenge ebeti. Soki oza moto ya mayele, oza na matoi, oyoki ka na sikre, otika misiki te. Nabondeli yo, 1 mètre 20, tu ne peux pas faire la sape. 1 mètre 20, tu ne peux pas, tu ne peux pas être.